Bonjour, bonsoir la bande sur Nyonso ya Congo Marche Télévision. Merci pour la fidélité na bino na yebi ke bozelwana et belé pour na kolande émission na bino polele la République démocratique du Congo. Na mokolalo tokolobela actualité ya République démocratique du Congo, mais actualité wana ngai te mutu na koyanela mituna obo mituna kanabanda ku nazali wana na elongo na invité nanga président Ivor Mukongo, président ya parlement debout Kimbuta ye azali wana pona koyenela mituna oyo peuple congolais a mitunaka na bandaku. Bonjour président. Oui, bonjour madame. Boni sango santé malamu nyonso eza malamu. Oui, santé nanga eza bien na ngolo nzambe makambo nyonso ezotambola. Azopesa pe moti na balandi nyonso ya Congo Marche place bazali na diaspora bato nyonso moti na bino bisika bozali mpona kolanda biso. Merci beaucoup président. Baimboka bazana posa bayeba par rapport à ba soupçon au yebimaki que armée ougandaise chef de l'État a signé ordonnance que armée ougandaise baya ko bengana ba ADF yotant que moi mboka. Quelles sont vos impressions à propos ya oeza kolobama? Merci madame pour la mutuna wana na koye biso ya liboso ke information zo kawana za fo chiffre ko Mokozamboka Fachi Benton, ceux qui a signé ordonnance, na retourne au même na journal officiel de Mokozamboka. Pour ma ordonnance sur Mokozamboka, il y a un journal officiel. Il faut aller dans le journal officiel pour que ça place Mokozamboka signé un protocole d'accord na armée ougandaise pour Bakota. Mokozamboka Fachi Benton, tant Kendaki na Est, tant Kutalaki na Museveni, Ayebisaki Museveni, oui. Pour la lutter contre Tozo Benga. Terrorisme na katia est na bisona massacre bazo sa peuple congolais. Il fallait sur le plan ya armée tout s'échanger autour ben renseignement. Et ça qui makambo ya batu ougandaise ba na Congo te. Et ça qui bon côté madame. Ceux qui ont bonne information wana eza faux et archi faux. Na ko tia yo avec preuve que mais balobi RFI dem de bimisi mambwana nyonso RFI zali parmi ba réseau ya munene o epesaka ba vraies informations. Madame na koye bisayo ke RFI soki alobeli makambo wana ngai na oza sipri makasi po yo oza pe na mboka oyo. Est-ce que otikali komona ata bilili ke omoni na frontière na biso ke armée ougandaise akati na ngambo na biso lobi olandaki point de presse ya oyo tozobenga porte parole ya gouvernement oza chargé ya koyebisa biso ndenge makambo nyonso ya gouvernement etambolaka. Azalaki accompagné na tozobenga général Kasongo aza porte parole ya FARDC apesaki éclaircissement makambo nyonso babi ke azosala mascarade pour peuple congolais bazala didiba comme ça tosoutra kaka armée ougandaise déjà ekotaki na République démocratique du Congo. Et madame na koyebisa makambo wana eza lukuta bana mboka esika bozali bozala mitema ya kokita. Mokonzi ya mboka Fachi Benton atikali ko autoriser tozobenga armée ougandaise bakita na mabele na biso te etikali kosalema te. Fachi Benton alobaki nde boyeke sur le plan ya FARDC, sur le plan armé, il faut tout ça échange de renseignement autour armée na bango na armée na biso to pesa na information pour la traquer bateau bazana kacha commettre désolation na kacha population na biso et ça la kiteke ba troupes armées omoni bango bazimu mutuka na bango bazina ba armement na bango baye na Congo na koye biso madame que information yokiwana eza ya ngote eza ya lukuta. Merci beaucoup président Ivor. Peuple congolais to baimboka balobi que pas de changement à ce qui concerne l'état de siège na est ya République démocratique du Congo. Quels sont vos points de vue à propos ya état de siège? Merci madame pour la mutuna na koye bisayo ke yeba ke na état de siège ba avancer eza ebele makasi. Banda Mokozamboka Fachi Benton a décrété tozobenga état de siège na koye biso ke makambu ya mabe nyonso ezaki ya kokundama nyonso ezaki révélé. Yo ebike Mokozamboka ntango akitaki na est armée na biso bayebisaki kuna tozalaki na 22 000 hommes. Or sur le plan ntango Mokozamboka akitaki ya moins que tozalaki pas moins de 10 000 hommes bato bazalaki kuna nde Mokozamboka bi te mpona kolite oyo tozobenga terrorisme mpona kolite bato bazala kati ya commettre désolation na kati ya population yango to décrété état de siège nakoyebi soki Fachi Benton olandaki ye discours na ye na G20 alobaki boye jour état de siège aussi les jours
oyo guerre ekosila na este soki guerre esili te yeba ke état de siège ekokende kosila te soki omoni baimage oyo omoni baza kati ya kotia na kati ya internet oyo eza kati ya koleka na bachaîne internationale oyo baza instrumentalize nakoyebi soki baimage wana mokonzi ya mboka Faci Berton aza na kati ya kofournir baeffort chaque jour azolala te aza na kati ya komettre oyo tozobenga énergie na ye nyonso mobimba mpona kosilisa guerre mpo Faci Berton kobosana te mokonzi ya mboka alobaki boye akose sentir président de la république jour kimia ekokóma na este yebake aussi longtemps ke kimia nani ekomi na este te Faci Berton ndenge aza wana aza na kimia te nakoyebi so madame yeba bien ke makambo etali état de siège baavancé eza ebele. Merci, avancé Zébélé, dans ce qui concerne l'état de siège. Tout que moi, côté enseignement, à propos de la liberté, il y a ancien ministre et enseignement, M. Willy Bakonga, que justice congolaise de lobby que bayebi liberté na été, mais par rapport à la liberté na et ça là qui grâce présidentielle, il y a un peu de malentendu. On a toujours débattu quelle est la vraie version à ce qui concerne sortie. Il y a M. Willy Bakonga. Autant que moi, quelles sont vos suggestions à propos de la sortie il y a M. Willy Bakonga? Ok, merci madame pour la montuna wana. Nakoyebisa yo ke mwana mboka Willy Bakonga oyo aza ancien ministre ya EPSP oyo azalaki na boloko oyo bakondamnaki mpona 3 ans il fallait appuyer peine na ye sikoyo akokamwa eza nano omoni appareil judiciaire na biso olandaki mokonzi ya mboka ntango azalaki na este ntango alobelaki makambo ya appareil judiciaire na biso bato bakosunga mboka ekende liboso eza nde justice eza na baanimatere nango eza oyo tozobenga baprocureur sikoyo tozomona ke bato wana bazosunga mokonzi ya mboka Faci Berton te mpo na nini ndenge nini mokonzi ya mboka akosigne oyo tozobenga grâce présidentielle mpona bapesa bato oyo bapene na bango eza léger mais tomoni moto oyo aza na kati ya kosibir pene na ye kombo na ye figure na kati wana otaki kolanda ministre oyo tozobenga ministre ya justice oyo nazopesa mbo de place azali ndenge alobaki ke kombo na ye wana ekoti place wana d'une manière frauduleusement bauti kointerpele ntango tozoloba na yo bainterpele oyo tozobenga directeur général ya prison yebake bainterpele mpo ajustifie mikanda wana na pgr oyo asignaki document wana ke baesere kombo ya Willy Bakonga na kati yebake ntango toza na kati ya kobeta nao masolo na bandeko na biso oso baza na poto bayebake baza interpele baza na kati ya koditione bango na mikolo ezoya okomona ke makambo ekozala vraiment bien madame makambo ekozala vraiment bien malamu tolobela à propos ya rencontre ya bevek na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo okokoloba nini à propos ya rencontre na bango wana bon nakoyebisa yo oyebi mokonzi ya mboka Faci Berton oyo biso tobengaka moko ya ntombolo aza motu moko alingaka kimia makasi Faci Berton omoni ntango église catholique abandaki kosajute awa ambongo alobi ni alobi Faci Berton atikelaki kimia mpo biso tokomprenaki ke église catholique azobundisa Faci Berton mpona nini église catholique susi na ye ezalaki ke Faci Berton alongola eloko tozobenga gratuité de l'enseignement nde ezalaki susi ya église catholique siko Faci Berton ayebisaki bango boye gratuité de l'enseignement eza yanga Faci Berton te eza inscrit na kati ya constitution na biso soki otangi article 43 constitution na biso ezolobaki enseignement de base il faut ezala gratuit siko mabe ya Faci Berton eza wapi yango omonaki Faci Berton atake un grand diplomate atindaki oyo tozobenga bachef ya bainstitution omonaki baatu lukwebo azalaki wana Mbosokodi azalaki wana omonaki conseiller spécial à chef de l'état en matière ya sécurité François Beya azalaki wana bakendaki komona bao tozobenga bapréla na biso bao tozobenga basango banganga nzambe mpona kofaire revenir bango na oyo tozobenga raison mpo banganga nzambe tokomprenaki ke batikaki nzela na bango ya koteya oyo tozobenga peuple congolais ya koteya oyo tozobenga bachrétien na makambo etali royaume du ciel batikaki yango bakomaki kosinteresse makambo etali politique yango omonaki batindaki bango bafaire comprendre bango ke makambo nzela bozozwa eza yango te yango nde omonaki rencontre wana ekutanaki oyo ya mokonzi ya mboka Faci Berton na tozobenga sengo na tozobenga cardinal ambongo bango nyonso bazalaki wana mais na rencontre wana omonaki oyo tozobenga représentant ya pape oyebaki mponi représentant ya pape azalaki représentant papa azalaki mpo Faci Berton ntango alekaki na oyo tozobenga na G20 na Italie basolaki na pape olandaki yo moko barévélation ebele message oyo tozobenga représentant ya pape atindaki awa
au papa tindaki à travers représentant na ye oyo alobelaki mpona korecadre église catholique papa chaque fois azobeta loboko na mesaki église catholique il faut basala oyo tozobenga mission na bango ya côté ya peuple eza te ke kosingere na makambo etali politique makambo etali politique batikela yango bapoliticien makambo etali politique ezoconcerne bapoliticien bango basala makambo etali makambo ya bonganga nzambe basala mambo etali bonganga ya nzambe tokende mwa mbango à propos ya économie ya République démocratique du Congo tomoni ke bambisi eza ja vers Congo central peuple congolais lobi aboyi alia ngona aliaki soso na Facebook ndenge pa aliaki masangu na Facebook aza pe na posa alia ba poisson wana pe a consommer yango tomoni ba poisson mais toyebi te est-ce que tokolia yango te kosuka nango kaka kuna ekosuka kaka na Facebook to ndeni. Merci madame pour la mutuna nazoyebisa yo omonaki lobi yo moko po ngai naza na moko oyo azotravaille na cabinet ya ministre ya économie na soli na ye ayebisinga baza na matadi yebaki bainformation omoni wana c'est réel eza vrai Fachi Beto makambu mokwanto mola lobaka ekokisama yebaki Fachi Beto soki alobi likambu suka bopesaka ye ka raison nde nazoyebi soki yebaki oyo wana eza première partie premier lot babenga premier lot eza 11 000 tonnes ya baproduit surgelé yebaki peuple congolais na décembre awa bisika ba poisson ezaka ya décembre te ba poisson eza décembre te madame mokonzi ya mboka susi na ye ezayebaki 2022 ta soko 2022 eza année oyo ya sociale oyo mokonzi ya mboka Fachi Beto aprometaki ke na 2022 nauti kosala batourne na nga badiplomatie oyo bato bakazali na bilobaloba mais omonaki baretombe ebele oyo eti kosalemaki na 2022 awa okolia oyo tozobenga soso Fachi Beto libundu Fachi Beto Thompson Fachi Beto, merci beaucoup Balanda Biso. Wana zali président ya parlement debout alobi tokolia ba soso Fachi Beto, poisson Fachi Beto, tokangi malobane po ceux qui salami te tokozongela kaka ye. Peuple congolais lingi ba à propos ya ba révélation ebimaki ya détournement il y a trésor public oyo ancien président Joseph Kabila Kabange a détourné qui quelles sont vos impressions à propos ya ba détournement wana merci madame pour la mutuna avant de répondre na mutuna wana obi que les autres les 30 si je me trompe pas et les autres les 30 na kacha mutuna na zana pasi makasi pasi na zana ngo tokomi les 30 yebaki monsieur Kabila oyo benga Kabila biso benga Hippolyte Kanambe bakofuta ye $680,000 oyo azozwa mais aza sénateur oza sénateur nde nazoyi biso ancien président na États-Unis bazofuta ye $12,000 sikoyo kozala sénateur ya monsieur Kabila eza spécial na nini pasi oyo naza nango ntango nazomona peuple congolais aza na kati ya kosouffrir mais omoni individu moko monsieur Hippolyte Kanambe Kabila azozwa $680,000 mais comment les a Hippolyte te comment les a Joseph Kabila Kabange le capitaine de fils yo nde moto bengaki nga na ebele na kombo ya monsieur Hippolyte Kanambe wana yo olandaki oyo tozobenga moto apesaki ye surnom wana baba oyo je sali sa mémoire en passant oyo ati otika biso moto apesaki kombo ya Kabila yo wana ntango autaki kota autaki komona eza monsieur Hippolyte Kanambe nde nazoye biso madame la révélation wana peuple congolais en est marre. Je pense ici au ceux qui se rappellent au monaki tokutanaki na une fois na cour constitutionnelle au monaki biso tokendaki wana babi bakayi de pes bino bato bo organisaki sitting wana les abiso bato ayi de pes madame wana ezaki peuple congolais en général qui nous en particulier bakendaki pour na kokeko porter monsieur Hippolyte Kanambe pour te comprendre que trop c'est trop ndenge monsieur Kabila de 2011 tina 2020 akobanda kozwa mbongo ya bongo ndenge nini madame vraiment il faut koyoka pasi oyo ezala kati ya motema ya peuple congolais ntango barévélation wana ya congo hotbet ebimi ebaki peuple congolais na kati ya motema na ye azalaki na pasi makasi soki akutana monsieur Kabila na nzela ndenge aleka wana azwi biso madame mokolo yango elingi ezala scandale po monsieur Kabila balinga basimba ye bakitisi ye peuple congolais balinga kata ye mike ndambu nde nazoye biso ke barévélation ebimi wana oyo tozosenga eza justice na mboka na biso po esala mosala nango po jamais tokotika coulage de fo esalema bongo ke monsieur Kabila na oyo tozobenga famille na ye
babanda kosala oyo tozobenga makambo ya bongo babanda kozwa mbongo ya peuple congolais oyo tozobenga mbongo ya contribuable congolais oyo pasi eza ya motema bakongolais mais monsieur Kabila azozwa yango tala ndenge abomi mboka na biso soki omoni Faci Beton na 2 ans oti koleka yebake libula ezalaki makasi oyo fallait Faci Beton fallait asurmonter yango monsieur Kabila pendant 18 ans dirige mboka oyo abomi oyo tozobenga jeunesse abomi économie ndenge nini monsieur Kabila akozwa oyo tozobenga économie ya mboka apesa yango baexpatrie tala eloko neti Jekamine na biso Jekamine eza neti poumon ya économie ya peuple congolais mais Kabila azwi Jekamine asous-traiter yango apesi bana nkasa na ye apesi bandeko na ye apesi bato wana barevenu ifallait ezonga na trésor public oyo peuple congolais se retrouve nango ezokende na poche ya bato yango omonaki oyo tozobenga peuple congolais mokolo wana azalaki déterminé kodéposaki oyo tozobenga plainte contre monsieur Hippolyte Kanambe yebaki d'ici là madame tozala ya kosepela mpo Kabila akoki korépondre mais balobi soki bakangi bato nyonso bakangaka bazwaka mbongo ya mboka bambongo na bango bazwaka eyebalaka mosala esalaka te na République démocratique du Congo donc eza naka bambongo bazwi bango mpe batie so na bapoche na bango mbongo wana ezoyebana te ekendaka wapi toza mposi éclaircissement ya propos ya bambongo bazwaka mpa bato nyonso badetournaka mbongo ya mboka momoni bambongo nyonso bato badetournaka soki bakangi mutu bakangi ye akei liboso ya justice asambi yebaki justice asako tozobenga azoconfiske babien na ye azolanda na bacompte na ye bacompte privé na ye mbongo oyo bazwaka wana yebaki ezongana na trésor public soki okei na banque centrale na biso bokuta bareleve wana ke mbongo ya mutu moko songolo pakala oyo adetournaki oyo ayebaki peuple congolais mbongo bareleve na yango oyo bazwi mbongo wana ezongi yango tozofélicité oyo tozobenga mama Kabedi oyo aza na banque centrale oyo aza gouverneur aza na kati ya kosala mosala kitoko ya kosoutenir moko wana tomboli Faci Beton tozopesa mboteke akontinue kaka na ela wana mpona kosoutenir oyo tozobenga moko wana tomboli Faci Beton. Merci beaucoup tokebo mbangu koto ya procès Bukanga Londo depuis que cour constitutionnelle et déclaraki que eza incompétent ya kojuger procès wana to ya kokota mambo ya procès Bukanga Londo tozomona ke procès pe elali procès pe zobanda lisusu te eza na eloko nini ebombami na nsima ya procès wana. Merci madame nakoyebisa yo ke procès ya Matata Ponyo elali te madame elali te tala Matata Ponyo bascénario autaki kosala biso awa omonaki ça fait un temps oyo bavideo elekaki Matata Ponyo na kati ya aéroport na biso croyaki azobela mais nazalaki surpris lobi komona Matata Ponyo avwandi azosala point de presse na santé na ye en bonne et due forme ya kokama yango nde na kamoriani bato ezokamba kokaka nde boloko te nde nazoyebi so yebaki procès ya Matata Ponyo soki olandaki procureur près de la cour constitutionnelle oyo tozobenga mokole awuti koloba lobi ke azwi badossier nyonso atransmettre yango oyo tozobenga procureur près de la cour de cassation mpo biso toza bato oyo tozopromettre oyo tozobenga état de droit eza respect ya mibeko yebaki biso tokosala makambo oyo ezokende okontre oyo tozobenga mibeko te yango omonaki en tant que balégaliste ntango cour constitutionnelle bajujaki likambo ya Matata Ponyo babi te biso eza na compétence na biso te mpo aza ancien sénateur il fallait dossier na ye longo na cour constitutionnelle batransmettre badossier na ye nyonso eza na cour de cassation nazopromettre madame yebaki kala mingi te Matata Ponyo ngai na yo tokozala kuna mpona koparticipe oyo tozobenga audience publique mpo Matata Ponyo adetourne mbongo ebele plus de 280 millions de dollars pour Matata Ponyo azwi wana eza dossier moko nazwi biso ke Matata na badossier ebele badossier ya fibre optique na tobandi yango te dossier ya 1000 écoles na tobandi yango te financement ya banque mondiale ya 1000 écoles nazwi biso ke Matata Ponyo akozala surchargé akozwa badossier ebele nazwi biso madame yebaki kala mingi te na cour de cassation okomona oyo tozobenga dossier ya mwana mboka Matata Ponyo oyo akokende korépondre mpo jamais bacrime ya bongo bacrime économique ekoleka jamais sans toutefois être puni il faut moto oyo nyonso atie loboko na ye na oyo tozobenga na oyo tozobenga na mosolo ya leta moto wana ifo azala punir tokotika jamais moto oyo azwi mbongo ya leta abanda kosakana nango bongo jamais eza bongo te yebake
Congo oyo toza na kati ya kobati Congo tozobenga Congo ya Faci Beton yebaka eza Congo moko oyo ekopuse biso mboka na biso ekende liboso tala République démocratique du Congo pendant 18 ans. Pendant 18 ans, mboka na biso sur le plan diplomatique tozalaki nsima makasi yango omonaki Faci Beton na batourne ati kosala omonaki na sommet oyo tozobenga ya badécideur ya monde omonaki présence ya Faci Beton na kati omonaki c'est toute la première fois drapeau na biso eflotte mpe na kati ya 20 drapeau ya monde entier yebaki eza oyo tozobenga diplomatie ya Faci Beton eza oyo tozobenga intelligence na oyo tozobenga motema malamu Faci aza yango mpona mboka oyo nde nazoyebiso madame oyo Faci chaque jour aza na kati ya kolela na kati ya motema na ye aza na kati ya kolela ndenge nini mboka na ngai ekokende liboso ndenge nini peuple congolais akose retrouver mpo pouvoir oyo toza nango oyo eza ya de père de mère mama faut yeba pouvoir oyo toza nango eza de père et de mère toli tolobela mwa moke à propos ya banzembo oyo bandeko na biso peuple congolais bayembaki nini tosali te ba MPR yo tant que moi na mboko lobini po balobi nini tosali te tobimi balicencié bagradué mais musala ezate na République démocratique du Congo yo olobi nini à propos ya nzembo wana madame nakoyebisa yo bazali ba kosala banzembo omoni biso toza na oyo tozobenga liberté d'expression état de droit. État de droit et la liberté d'expression. Mais il y a que liberté et comme libertinage. Il y a que liberté et comme libertinage. Ni to salité. Pendant 18 ans, M. Kabila a dirigé Mbokaoui. Est-ce que vous avez dit que vous avez ba paye ça auto zobenga état de droit merci ba paye ça auto zobenga Faci Beton oya paye ça auto zobenga liberté d'expression na kati ya mboka peuple congolais a se sentir à l'aise yango moni ba musuba na kati ya kosala ba marche zo simba te po Faci alobi ça non marche ndengo lingi mais liberté d'expression ba bino ba bobeta mbula bobeta mbula. Bon, tout le monde qui que bino bolobi que ba MPR ba yembi que nini to salité to bimba gradué ba licencié nini to salité mais ba babi que acquisé directement président oyo azali na pouvoir Félix Antoine Tshisekedi le moment bango na nzembo na bango ba yembi clair que bazoluka misala ezozwa mate pourquoi babimi ba licencié c'est que ba classe totangi eza na tina moko te yo tant que moi na mboko kokoloba nini à propos ya makambo. Merci moi na mboka Marlène nakoyebisa yo ke na nzembo ya nini tosali te baza libre ya kosala bango balingi baza libre ya komonte nzembo balingi mais yebake mboka oyo ezaki détruit pendant 52 ans 32 ans ya monsieur Mobutu oyo asali 32 ans na pouvoir na 18 ans monsieur Hippolyte Kanambe Kabila na 3 ans ya papa na ye mboka eza détruit pendant 52 ans yango moni Faci Beton aza na kati ya kosala oyo tozobenga koredone bato fo mabulu nyonso wana ifo kozipazipa ngo baza na raison ya koloba toza na liberté d'expression il faut bayemba Faci kutu azo se sentir à l'aise ntango chaque fois alekaka bato bayembelaki ke Faci papa alobaki le peuple d'abord alobi liloba wana ekendaki mbala moko na motema baza libre ya kosala oyo balingi madame yebake à chaque fois bazoyemba baza na kati ya kobooste Faci Beton po asala makambo ya malamu yango tozo encouragé na bango soki baza so na posa ya soutien soki baza na posa ya mbongo po bakota bastudio po basala banzembo biso toza prêt mpona kosoutenir bango po bayemba. Peuple congolais a lobby que président Azo voyagé trop, voyagé l'équipe, va revenir à Malonga Ezate, va budget au matin, mais revenir à Malonga Ezate, revenir à Malonga Ezate, il n'y a pas de changement, zéro trou. République démocratique du Congo a commis à 1088%, il y a embouteillage dans la République démocratique du Congo to komi ko kangama partout bakangi banzela nyoso nzela kolekanisa te mais chef de l'état azo voyager bambongo wana normalement faki atia yango na misala po misala ekene mbangu bazotaka ba tracteur moko na nzela oyo ezosala banzela mais bakangi banzela ebele mais bino bato ya DPS bozaka wana boza ko encourager azosala musala malamu mais musala yango nanu tomoni yango te na République démocratique du Congo. Merci moi na mboka Marlène na koyebisa yo ke par rapport à voyage à Mboka Faci Beton, retombé les ebele makasi. Na kozwa ba exemple misatu kaka. Monaki Mboka Faci Beton, okende na auto zobenga COP 26 pour le changement climatique. Je vois que Mboka na biso vi capacité à forêt autoza ngo forêt à makasi.
fallait bénéficier chaque année plus de 6 milliards de dollars. Au Mboka Nabiso, il fallait gagner. Mais Mbongo ezalaki, ezalaki de localiser la famille Mokobo Songolo Pakal. Il y a des gens qui m'ont rejoint à Fatih Beto à connecter pour réactiver la diplomatie du Banda Boka. Actuellement, dans le monde entier, le pays Morote Eko s'est développé sans appui à Baninga. Il y a un moment Fatih Beto, à la carte, il y a coupé sur pour réactiver les bandes diplomatie pour politique des Arabes, pouvoir interne et externe. Il faut, ce qui à l'interne, bien, il faut qu'il paie à l'externe pour attirer Batubaya na kati ya mboka. Na koye bisayo, ozomona na kati ya mboka bambouteillage ebele. Bambouteillage ebele eza na kati ya Congo, précisément la ville ya Kinshasa. Eza kaka biso moko ba chauffeur. Eza kaka biso moko. Eza ba chauffeur, eza misalo bazo sala ndezo sala ke bambouteillage comme ebele po bazo kangande banzela. Bakangi ndeso do bito zo komi na bumbu. Bakangi shaba bakangi sosa. Nzela eza kaka mibale. Soki bakangi tous les nzela, ba chauffeur ba ko sala susu nini. Moi les transports et comme pasi toke koto victoire babuki mais bazo sala te ba telemi kaka wana embouteillage eza ba chauffeur te ezande ba konzo bazo sala nde nzela po biso mo peuple tozo mona ezate ke ba soupçon biso mo de peuple tozo mona yo moko po ebi ke mam nazo lobeza e solo mais pourquoi ozo pesa ba argument ya bien te po misala eza ba chauffeur te quand même. Merci mon Mboka Marlène na koye bisayo ke eza interpellation saliwana. Et ça, le ministère où il y a Makambouana, où toujours bien vice-ministre chargé de l'infrastructure, moi j'ai des travaux publics. Ce que moi, Makambo, ils ont Salima, à la ville à Kinshasa, il faut interpeller. Pour pouvoir, toujours bien Fatih Beto, ceux qui ont Salima à la montée, toujours caractère. Donc, toujours bien ministre pour activer le salaire qui est le mbang. Pour toujours les festival pour décembre pour tant que bango bazala kati ya ko freiner misala kombo ya moto ezala kati ya ko finga mais ça kombo Fatih Beto eza kombo ya ministre te yango ministre place azali ngai nazo le belé place aza activer misala na wana et que de mbangu pour peuple congolais circulation est facile dans la ville à Kinshasa. Pour l'embouteillage, j'ai combien bédé. Nous avons interpellé PCR dans la ville à Kinshasa. Pour passer à la moussala. Moi, je m'adresse directement à Général Kassongo. Oui, à chef là-bas, direct. Il faut attirer Batunaye à Benama Matoui. Passer à la moussala et aux Sengé. Pour y avoir un embouteillage, madame, ici, quand vous savez, vous savez, mais Monica. Ba PCR ba momo bazaka tia ko créer ba mutage wana pona ko luka moyen ya ko kanga ba mitu ko mususu place wana na sepela kina idée ya général Kassongo tant ba na sa descente ba site nyonso na ba Carrefour nyonso pona ko landela musane zo salem les mikolo yo tozo mona mo suste et l'autre to senga yo qui ta sur le terrain pour pouvoir autoser pouvoir Fatih Beto et ça pouvoir muto qui ici le terrain pour moi ma ramener yo salem to boye ma ramener ko na ba bureau musane zo terrain na terrain te ya mona zo ça descend pas général Kassongo qui ta sur le terrain au sala musala initiative au zoaki ya ko kita na ba Carrefour nyonso pour landela musala conduire à une initiative voilà que pour vendre la bureau tout le passer sur le salade pour na combat Fatih Efingama madame pour combat Fatih Efingama président il va to comme la souka émission na biso mot de la fin et puis numéro de téléphone pour balandina biso bazana pour ça il y a numéro na yo. OK merci moi na Mboka Hélène numéro na nga eza plus 243 085 431 14 58 plus 243 085 431 14 58. Mot de la fin, c'est un peuple congolais, il faut toute confiance et pas Fatih Beto. Moi, je suis Tombolo, et ça, les seuls motos, après Tombolo, je suis pour couper ces images de Congo. Et là, on fait un il faut y aller. Biso na kati ya Congo, eloko zo sangisa biso eza Congo. Muluba Mukongo, biso nyonso tozabana ya mutu moko, papa na biso eza nde peuple, papa na biso eza nde Congo. Donc boya na discours tozobenga ya tribal en caractère tribal, oya koloba ki nga za mutu songolo, ya za mutu pakala. Eloko na tolinga mote. Boya ba ke mada, eloko to bengi tribalisme na kati ya Congo, eswaka mboka te pondo mboka e développer. Eloko na kosinga bande kolanga nyonso ba place baza bazola na ngai ke to longolo tozobenga tribalisme tokanga maboko tosimba na maboko po totonga Congo po moko biso toza nango yango
faut totonga Congo na biso kwambia kaka mboka ya baninga te faut otonga mboka na yo ezala kitoko wana ekozala héritage oto osikela pe bato bakasima na biso bomona kitosaki mosala moko ya kitoko. Merci tosalaki mosala kitoko, merci na balandi na biso nyonso bozalaki wana branché na chaîne na bino Congo en marche na émission bino bolingaka mingi polele na pesi merci na invité na nga président Ivor président ya parlement debout na Kimbuta na pesi merci na pesi merci na grande équipe ozalaki sima ya caméra tonton Beni na pesi merci na pesi merci na pesi merci na balandi na ngai nyonso ya Congo en marche wana ezalaki wa bino mwana musala Marlène Bilonda Lukizola. À nous revoir à la prochaine numéro. Merci beaucoup.